TV koma koleka na minuit nani nasala ba émission ya lingala ifasike ekufa une semaine koloba lingala osala journal ya lingala mpo nini bato bavivre moto ndenge wana bodestabilize ye. Kofi yo kofira kofi omoni mutuno wana oka nguba. Banda lelo osakani toke tribunal osakani na fundi osakani toke na parquet onga député immunité kolongwa tokomi ntango ya faci bakasho anere ekangama. Mbote kofi eh? O musique elingi ebanda o sous producteur ya Jibira Monsieur Simo o le 1er janvier eh, Jibe akobeta na Zenith après Koffi akobeta boya bomeka biso ife tosambisa bino. Naye kokebisa bino bato nyonso to bozokanisa neti kaka bokodestabilize Zakari Barabasi, boza komikosa. Boza komikosa mpo oyo eza na kati na ngai ya ngai. Et là, c'est temps de la fin. La Bible a été claire et je pense que si nous attendons la Bible, nous comprendre que il faut tous à la prudent et puis il faut tous à la prêt. Po toza so na ntina kotuna nzambe te ke mokolo nini makambo wana ekokoma. Tozomona déjà ba signe. Moto oyo vraiment azali na discernement ko comprendre que nous sommes au temps de la fin. Vie privée bato eza vie privée bato. Le roi de la forêt na mama na biso CDJ toyebi ndenge ba fonctionner bakende makambo. Et petit à petit to comprendre que c'est un couple, couple exemplaire. Preuve encore, awa euh, frère na biso Daniel Massaro azali petit frère propre ya papa na biso Vital Kamerhe, oyebi yango, asalaki fondation na ye mo awa Gombe na Gombe, babetaki match na ba Héritier Watanabe bani papa chéri depuis l'Europe asalela bango vidéo pour encouragement, asali mpe na vidéo ye moko ke non eza boye euh, euh, association je crois Ice Gombe na Gombe avec le président Daniel Massaro euh, apesi ba programme match football loisir après concert avec Héritier Gucci Watanabe na euh, je, je crois na epa mama na biso mami Freebox na rompe Forescom biloko wana ti mpena soki papa chéri azalaki na eloko mona motema osala yango. Koswana koswana mon frère, ngalaka na solution. C'est vrai. Maxi Bio Café. Omoni produit oyo esalami na Belgique. Bazwi mayele na bango batie nzoto ya na mwa mavwango faiblesse sexuelle eza na kati nzoto mpe de diabète oyo nga mavwanga na nzoto na nzoto ekota bikila ekoyede yo ozwi mai moko ya moto ya moke otie na tasse ofongoli mai moko tiède neti mwa chocolat moko boye oya na mwa goût moko elengi boye omeli ntango okomela quelques minutes après opemi osentir ke biloko elongwa na mokongo ezonga malema ozongi ndenge moto azalaka place baoteka max bio café omona baoteka etu max ofongoli yango okofi bango ndenge mwana amelaka libele ntango ekosila. Vas-y. Omoni solution na biso. Merci Bio Café. Ezongisi sourire na ngai. Nzoto esengaka ekila te. Soki olingi ekila elongwa na nzoto, tala solution. En tout cas, solution ya ba problème ya santé na bino, c'est Maxi Bio Café. Vous trouvez ces produits une seule adresse, chez Zwaka. Nous sommes sur l'avenue de la Nation numéro 12, Kinshasa Gombe, référence City Market. Nous sommes juste en face du centre Wallonie-Bruxelles. Maxi Bio Café, la solution à vos problèmes. Il y a tout dedans. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Semai, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Mara Nura. Bonjour, là vous êtes partout. Bienvenue à votre émission Analyse vous à chaque fois. Tolobelaka bio bakamobele, allez comprendre que je suis un peu malade, mais bon, ça grâce na Verbido. Kouyamba, chaque fois, nos invités, s'il y a un petit souci, toi, Verbido. Je dis merci à tout le monde qui sont branchés. Je profite pour dire merci à toi, désolé, à mon agence privée, merci à Malolo Lorista Congolaise, je nous Sungai, merci pour tout. Ya CV bébé, pourquoi pas aussi, ya Oulé Mouché, le véritable code Miami, na maboko, asimbi yango, tozomona rêve, ya Oulé Kenya, ma mère, mabe. Tonton Lusanga, merci à toi aussi, Alain Dynamo, sans oublier Jojo Ngunda, la tête avantageuse. Donc, on s'en a répété, docteur Jeff Ndjad, tu t'adonnes, tout le monde, eux. Bientôt, il sera qui chasse à lui, c'est Dieu merci, Mbokani, à Marlène Ntessa. Là, tu es, je suis dans la commune de Bandalunga, je suis avec France Temaï, bengaki gola boloba makambo oyo makambo boketu mpe azosala bolobela sur yango bolobela faire Moïse Mbiye mpe tant qu'un homme de Dieu makambo tozomona eza fali na kati ya bonzambe to nza Moïse Mbiye na kati ya mokili on n'arrive pas comprendre tolobela sur yango mpe toentame likambo elingisi mwa poto affaire réconciliation rencontre ya maman pasteur formidable, maman CDG, maman sociale na résidence ya Amida Chatu oyo bafoto etamboli bababi o maman mama ta trahir JB erose eloko ya bongo te pourquoi pourquoi tolobela sur yango. Et enfin babi totisi mama moke kaka likambo ya Vesacle TV yango babiso nde Vesacle alobi ke ye moto aboma ifasike bato bato mingi elekeli bango comment Vesacle akobeta sete kabi ngamu na boma ifasike. Tant que chaque étudiant ifasike babimaka na graduat na licence babimaka chaque fois après 3 ans, après 5 ans, mais Vesacle lelo abeti sete vraiment biye moto aboma ifasike. So eza zala biso, on va commencer d'abord de demande de Boketshu premier ya yambo, on se retrouve juste après. Kofi yo, Kofira, Kofi, omoni mutunu wana oka nguba. Kofi, yaka kolela papa na ndenge kolela papa na mpo aza mpe papa na ngai mpe aza bokilo na ngai. Kofi kosakana na Kongo te, sakana na bamalanda ngombe oyo bazolanda yo wana. Kofi kosakana na Kongo te. So ozokanisaki oye batindi yo mission oyo ya komeka bitumba, Kofi okokima poto. Omoni ngai nakobimisolo quantité industrielle, plus de 50 000 Congolais bakolanda ntina adresse na yo. Kosakana na bitumba te, Kofi, eh? O musique elingi ebanda o sous producteur ya Jibira Monsieur Simo o le 1er janvier eh, Jibe akobeta na Zénith, après Kofi akobeta. Boya bomeka biso ife tosambisa bino na contribution oyo bosali oyo babomi barosi Mukendi, balin Moloto, bafloribert Echebeya, bafidèle bazana 428 mona. Kofi tokosambisa bino na batiala mwana na bawaze croire bokosamba. Bolingi bomema distraction na poto, eh? Yo kasi bamalanda ngombe wana bazoteka Kongo likolo ya soso. Baresponsable mobimba boya mpo tokolandaka moningo na bino mibali, bokomi bambwa bazoba. Tobundi bitumba, tokanisaki bokocomprendre, mais tala ebele ya bato baesclave, eh? Baesclave, eh? Bozolandaka Kofira mutungu baescroc, eh? Oyo ayembeli Kanambe banzembo ebele. Bino bosakana na Congo, eh? Mpo Kongola akomi no na dimension ya Basoudanais te, Kongola akomi na dimension ya Baalgérien te, ya Babokina Faso te. Bino bakofira bozoyaka bapoto, bato mpe bazolanda oyo bazokangaka bafoto. Do, do, na, non, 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 namona no peuple moko boye, peuple moko bonyama, peuple ya baesclave. Monsieur Simo, yo oza na problème na Cameroun, eh? Eh? Okobwaka mbongo na opamba. Kofi, soki batindi yo na Félix Tshilolo, meka okokutana na yango na bino bato oyo tu boza na nsima. Kofi, bokokima bafrance wana, bokomona kanda ya peuple Congo. Biso tozolela bato bazokufa, yo ozoyela biso bambrouillement, eh? Mais oza normal te, Kofira, oza normal te, eh? Boyebisa Jean Bertin Jibira ameka te mpo akokutana nango. Toyebisaki bino miziki na bino eleki bakongolais ayumbi te. Eleki ba congolo bakufi na Kasai te, eleki souffrance ya peuple congolo ba ero na mama yemo na, na pedrati ya Kalembeleme na lopito ya bondeko na bangaliema, ba congolais bazokufa mpo bazangi chasse ya makila na chasse ya mai. Soki bino bozo oka bobelaka nano te, bozomona ke bosomba liwa epa Nzambe. Mais yo Koffi, papa Lutumba ye wana alali ti papa ye balali lobi mpe ngai nakokende, yo mpe okokende, bokotikela Kongo nini? Voilà, je pense que bolandi oyo Bokiti azoloba po Moïse Mbiye Koffi Olomide alobi bakobeta awa te. Avant Moïse Mbiye ebeta awa, ayela ye nzoto ya Rossy Matungulu, ayela ye bato bakufaki na mai ndombe, bato baboma, bato basala makambo ebele, makambo to alobi wana, ba sœur Thérèse bakufaki makambo ebele. Je suis avec Franck Stemay. Donc sur la soirée des injures sur Boketshu premier, Boketshu akata na finga Moïse Mbiye, Madame Elemba, Madame Zala Boye, Tala Pédé, Pasteur Geke. Franck Stemay, bonjour. Ouais, l'Américaine perdue au Congo, merci, bon rétablissement. Merci. Je veux dire que tout le monde normal. Alors, déjà, merci pour l'opportunité de travers le monde. Nga pe na profiter na pesa bango nyonso mbote, hein, oyo balingaka biso Africa Info. Ça fait très longtemps tokutana bonne émission analyse. Baza ebele, hein, nga nazaka na ba Diezola na ngai quand otangi awa Diezola et puis Guy Basket et puis vie na ngai ye moto azo décorer kala mingi le bureau na biso, ba lumière, ba caméra, vie na biso José Mulumba le Bokar de Birmingham, ye pe na sala biso ma demi conteneur pour habiller bureau. Donc tozela motema ya Beni Barcelone na bébé na biso ya sika, ainsi que merci pour la première dame de Lausanne et puis Noël Lukito, Mister Uptown Never Give Up, et sans oublier Alain Dinamo, l'homme aux surprises agréables. Franck Semaï, toi, toi, la nangano élément ya Boketshu premier. Oyo aza mpe musicien ayembe biso mpe asundama esundama aza mpe baloko batazaka na mboka ya mikili ya poto na Belgique. Par rapport ke pasteur Moïse Mbiye annoncaki obeta concert na mois de juin na Belgique, Boketshu premier akatani kofinga to alongwe na nini akofingaka mpe soki azorapele bato ke mosi azalaka pede pasteur Gege afingi na Koffi Olomide avant Moïse Mbiye beta concert, ayele nzoto ya Rossy Mukendi, ayela ye boye, ayela ye boye. Prendre vite komona ke artiste ya musicien azofinga baninga na ye ba musicien. Bon, biloko yangi omoni Boketshu premier dame napesi ye mbote wana, kulutu na biso, tozalaka na ye très bien. Donc mais à un moment donné, kulutu, il faut réfléchir que makambo oyo azosala ezali très capital et puis kosacrifier vie na yo mpona kobundela mboka eza facile te. Bakongoli baza ebele, ye azwaka risque wana kobima na bavideo, na baémission, komobiliser bato mpona lutte contre bato oyo bazosala mabe na Congo. Donc eza facile te. Côté wana apesaki bacourage ebele. Et puis ngai nalingaka nzembo na ye moko asala awa, titre nango kokima ngai soni, ezalaka même générique ya émission ya ndeko Basile, lelo akoma vice premier ministre, ministre ya intérieur, topesi ye mbote. Soki émission ya ndeko Basile ezwaka ampleur, eza par rapport à nzembo ya papa na biso Boketshu premier. Po nzembo wana soki ebandi, il faut oraisonner mpona mboka na yo, osenti ke mboka nzembo mo ezorappeler biso patriotisme, ezorappeler biso ke mabele oyo eza mabele ya bakoko na biso. Alors c'est ça la lutte. Et soki acontinue na lancé wana, je pense que lelo alingaka azala compté parmi, peut-être soki funa loba yango bien, anga azala compté parmi bahéros ya mboka na biso, parce que je ne pense plus que inspiration modèle wana lelo koyele lisusu. Voilà, je ne pense plus. Eya nzembo lelo etikala na Congo. Ntango mosusu eza na poto, ayebi nete na Kinshasa c'est la meilleure des chansons patriotiques. Bobomanga te, tangi kombo moto te. Donc c'est une chanson, soki oyoka yango, oyoka ondele te na congolais. Alors mais nzela oyo ya sika ye azwa, nga na partageaka vie mona ye te. Komba ya kofinga, ya kofinga, parce que omoni teki combattant Claude Olangi ezali bavaleur oyo badiaspora elakisaki mboka wana. Ata biso toya libanda boye, me mboka wana eza ya biso, mboka wana eza mabele bakoko batikela biso yango, mpe tokolege na bana na biso mpe na bakoko na biso. Donc oyo bango basalaka, parce que Claude Olangi, kobosana te ke biso awa, je pense bakombo otangi awa, otangi ko moto avanda na Kisasa te. Donc tobosana te ke grâce ya diaspora nde Kinshasa to Congo evivaka. Donc bazoreprésente mingi na bavie na biso. Ekombo bango babanda wana ezali mpe leçon moko oyo ekota même ntina gouvernement, malgré baa mosika, mais message na bango ekomaka et puis esalaka mosala lelo ndenge tolinga tolinga te. Mais makambo ya kofinga, ndenge na partageaka vie wana te na nanga Boketshu, azali moto oyo azali ayebanaki tant que artiste musicien, leader ya orchestre na ye, même bamusicien na poto, folklore ekena groupe na poto, groupe folklorique e bamusicien na poto eza facile te. Bamingi te toyoki baza bayuda du Congo, mama mosusu Tiala Mwana et puis na ye Boketshu premier, bagroupe folklorique oyo ezwi mpena baartiste awa bakenda Swede, Swede mpe à l'époque ya Kitambo bakendaka poto. Alors nakosenga na vie na biso Boketshu premier atiaka mwa mai na vin. Omoni, ça ne sert à rien kokende na bainjure, mpo ye moko aza na poto, awuti kobalisa kutu mwana. Alors mwana to bakoko na ye batalaka ke ah, pepe na biso afingaka bato. Essaie un peu de voir, omona ke je ne pense même pas bakoko oyo bazobotama na poto wana ya bakoko ya vie na biso Boketshu premier bakozala d'accord na ye ke pepe na biso afingaka bato. Kodéfendre patrie, oui, kosala combat, moi je suis d'accord, mais point oyo ngai na ye toyokanaka te, oyo eza point divergent, ezali kaka bainjure. Okoki kosala combat parce que bacombattant te ebele ya ye moko ndenge aloba wana. Je pense que azali le mieux placé mpona mobilisation, mais na se na ye, na nsima na ye, toyebi baza ebele. Une fois likambo moso ekwei, tomona nde bayaka ebele wana. Alors bango nyonso tomona bango bafingaka te. Ozomona, il y a plusieurs moyens de mobiliser des gens que de profaner des injures. Donc ngai toyokanaka te na vie na ngai Boketshu premier. Je pense aza kulutu na ngai, aza même na numéro na téléphone, tokosolola. Nakoyebisaka ye toujours que vie côté wana eza bien mingi te, parce que eza makambo oyo abandi banda kala. Et puis eloko oyo peut-être esalaka bato mosusu mposa bosala na émission ezali, mais omona bato mosusu baevitaka, ozomona ozofinga bainjure, ata kutuka bakonzi oyo baza na Congo te, mais okofinga ndeko ne mpona nini? Ozomona, ce n'est pas du tout responsable, ozo comprendre. Mais côté combat, nga tokolobela kutu yango te, parce que toyebi kesali mosala, même baalternance esalemi na mboka, quelle que soit forme nango, mais il y a une grande partie où voilà, la lutte ou le combat ya bandeko na biso diaspora ejouer rôle monene pour que moi changement moke ekota mpe na gouvernement biso na Kinshasa kilo Rolangi. Donc il faut côté wana tobosanaka te, mais kulutu nde atya mwa mai na vino. Soki il faut banda kofingaka, c'est pas du tout bon. Je parlais avec quelques pasteurs oyo baza bapasteur mpe babanda avant Moïse, bamiso bayemba avant Moïse, babi banda babanda koyemba makambo mosusu bazomona eza pa Moïse nde makambo nini komona devant Seigneur, boza devant la face de Dieu, boza devant face ya Moïse Mbiye te. Boye kokumisa le tout puissant sauveur de l'humanité, mokolo mokilo asalanga na Moïse Mbiye, asangisi biso mpo toyembela ye. Mais komona makambo elekaki na podium, motu moko boye babwakaka ye mpe abeda chou na famille moko basala comme famille pembeni mwana na bango kos'embrasser na podium, tant que bato bazo adorer Nzambe, bango bakos'embrasser. Moïse Mbiye akota azoyemba mpe concert wana, moto azali producteur nango, ce monsieur oyo azali kos'embrasser na mwasi na ye abeda chou. Komona biloko wana ntango oza chrétien devant face ya Nzambe, bato babalana te, ata babalana même liboso ya Nzambe, bazokumisa Nzambe, bobandi na podium kopesa na babise, kos'embrasser, point de vue ya Frank Stemai? Et bah, c'est temps de la fin. La Bible a été claire et je pense que moto attend la Bible va comprendre que il faut tous la prudent et puis il faut tous la prêt pour toza so na ntina kotuna Nzambe te ke mokolo nini makambo wana ekokoma. Tozomona déjà basi, moto vraiment azali na discernement kocomprendre que nous sommes au temps de la fin, parce que biloko ya olangi, c'est nayebi te so nakoki koqualifier yango ndenge nini. Omoni, à un moment donné, nga ntango pasteur Moïse abandi ministère na ye, Il y a la réserve. Il y a la réserve de l'Éternel, non, la Siloé, ministère ya Siloé ya obimisa bato biloko ndenge wana. Moi je pense que aza pamba pasteur ngo na koadmirer déjà. De un, c'est un jeune et namonaki ah, jeune moko abimisi motu na kati ya mikolo ebele, azokamba bango mpe ezosimba. Non, Nzambe moto akosala biloko ya ndenge wana et puis c'est encourageant, omoni. Et puis s'il faut dire, nakolobela style ya prédication na ye, ngai nano sepela nango. Ah, atere aire moko azwaka na tableau, atia, azodécortiquer makambo, j'aimais beaucoup. Et même banzembo na ye, surtout album Héros, nga na voiture na wana yango eza parmi baalbum oyo so nazoyoka yango, ngai ezongisanga so na présence ya Nzambe. Mais il doit faire très attention. Omoni nde kaka ndeko mona alandaki, alobaki no bakongoli tokomesana mingi na Nzambe. Omoni kamso bosala yango mingi, ozomona ndenge mabe koya liso te. Omoni, par exemple, bandeko balimbisa, moto amelaka masanga mingi, danger ya masanga komona yango soki te, to moto afimaka cigarette mingi, ayeba soki te ke non, nde bakomaka wana fume tu. Ozomoni, donc akobosana na ye mpo ayebiki namelamela yango esalanga nini. Pareil na bandeko ebele oyo bazomibenga basali ya Nzambe, bamona ye Nzambe akoyi moninga na bango parce que bazokoma bariche, mbongo ezosimba nango, azomona makambo azosala ezo réussir. Pour lui, c'est dit que bon, ata mokili elobi nazo réussir, ozomona nazo prospérer, sans pour autant yeba ke na se ya prospérité wana danger eza. Eza cas ya pasteur Moïse Mbiye, que j'aime beaucoup, mais je ne partage pas lolenge nakomi kosalela makambo. En tout cas, il commence à un peu à déborder les bornes, balimite oyo mosusu Nzambe atiaki mpo biso to tala. Gloire Olangi, la crainte de Dieu basantaka yango epai ya moto azoreprésente Nzambe ya solo, parce que baza babenga bango baberger, biso to babrebis. Donc bango baza censé ya kolakisa biso nzela biso fo totambola, mais nzela tokotambola, nzela modele wana. Bon, concert, oui, eza nango concert, mais concert toyei kosala nini? Toyei koglorifie Nzambe to toyei kotala bato basambrasanaka? Et puis sur le podium, baza bakota na nsima kuna, on comprend que ta mosusu caméra kokoma te, mais sur le podium, pire encore, c'est la sœur, ndeko na biso Sonia Pembe, qui prend ces images, atia yango na Instagram na ye. So otali bien na bapage oyo batie wana, omona ke ezali Instagram, ondosala ku direct. Ye apesi moto moko telefone, ayambi mobali na ye, bazolia na mbanga nde toloba na lingala, e likolo ya podium oyo ezoadore. Nzambe, et après, moment donné, pasteur azobenga ondire bato ya mbongo bazoyaka wana, abengi Abedashu, abengi soki nani, Erik Mandala, azoprésente bango. Donc toye na biso kotala bato wana to tokoglorifie Nzambe, tomi kosala mo différence. Soki pasteur Moïse Mbiye akotala émission oyo, atala façon na ye kokumbela makambo, atala lolenge moko na pasteur Atom Mbumba, babimi génération moko, mais batala lolenge bazokumba. Est ce que qui prospère? Pasteur Atoms aza pauvre. Pasteur Atoms aza na succès te. Pasteur Atoms, église na eza na bato te. Alongwa même na Philadelphie, agomba koma na Philadelphie ya Limete, je pense. Bapesa ye. Extension kuna, mais tala fulu eza kuna, tomona baexhibition ya modèle oyo te. Ozomona, atalaki babimi nzela moko. Et puis atala lelo oyo baza ebele, tomonaki ya bajeune pasteur Joel Francis Tatu, tomonaki nani oyo mosusu, nani, papa na biso akufaki awa, awa te poto, c'est un prophète mpe awa nakoyisa bato na bilamba boye, Neyema Sika Tenda. Sor na bango lelo baza wapi? Bayaki mpe kaka na baloyenge oyo, baloyenge wana koexhibe, c'est-à-dire que faut omona ye alekaki, alataki tira quatre épingle, centre, bamaître, banini, bamituka cher. Lelo bakombo na bango ezotangama lisu te. Pasteur Moïse Mbiye, il faut asala très attention, parce que soki il faut alingi asala biloko ya ndenge wana, akatisaka na ngambo, akata na ngambo, asala featuring na bafali, asali featuring na bafali, na bafere, asali featuring na ba maestro Fabregas, on comprend, parce que il est encore jeune, ana mposa mosusu ya kosakana. Mais on blague pas avec Dieu. Soki oza na mposa kosakana, sakana na ndenge na yo, mais koya te obengisa bato na nkombo ya Nzambe, baya kokuta makambo mosusu. Non, ça c'est trop ça. Omoni, à un moment donné, Gloire Olangi, il faut tobanda kocomprendre makambo ke bisika mosusu baza ntina kobetelo lisolo te, keno kuna ya eloko ya malongo eza kuna te. Rien que baacte oyo bato wana bazopose, ocomprendre qu'il y a plus rien, Dieu n'est plus là. Moto moko alobi, moto moko aza chrétien, abengi biso eloko wana, abengai ngai dona Gloria, otano befe eloko wana. Moto aproduire Moïse Mbiye aza arabe. Bato babangaka na Nzambe, baka na balogique ya makambo ya Nzambe makasi, so babakaka baramadan na bango, balingaka bétise. Mais ye aye kosaboter Nzambe ya Moïse Mbiye. Ben justement, ye aza na ye. Apesi Nzambe ya Moïse Mbiye te, parce que na biso Moïse aza nde mpona intérêt ya mbongo. Mbongo. Balese ale moko eza na Ben non. babangi Nzambe ya Moïse te. Ça veut dire Bango que Nzambe ya bango, fo banga ya bango. Bango Jésus Christ elobeli eloko te. Abeda je suis un musulman, akena mpo na ye Jésus Christ aka prophète, mais mpo na ngai Frank Stema, Jésus Christ, c'est un Dieu, c'est mon sauveur, c'est mon Seigneur. Donc toza na considération mo topesa Jésus wana. Et pasteur Moïse Mbiye, il doit le savoir. C'est pas biso tokobeteli masolo ya modèle wana. Peut-être que être au milieu des riches, autre milieu des, parmi les gens qui sont bénis ou baza na bambongo, origine mpe ya bozwi yango toyebi te. Ye ta mosusu se réjouit, amoni kaka que non, bon, comment il s'appelle, ndeko na biso, non, non, l'autre, Eric Mandala. Eric Mandala akabeli ye jeep. Bon, moi j'aime Atie de na belles clip. voitures, atie na clip. C'est ça déjà. Donc yo ozotala kutu te réputation na yo, mosala ya Nzambe, ozowela no kaka no lokola moto apesi ngai gauche, nga funa azongisa boye. E wapi osala baaventure wana na mosala oyo ezali censé kozala mosala ya Nzambe? Donc à un moment donné, pff, je ne sais pas, l'église de réveil ezokende wapi. Ezali baraison biso mosusu na catholique. Ngai nde nana Gloire Olangi na Nzambe asala ngai. Bon, je ne vais pas parler de moi, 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 mais au deux, na ba, depuis 2010 ti lelo, j'ai côtoyé beaucoup des hommes de Dieu, non seulement na église, mais aye koluka nga mpona servir, mpona mosala. Bon, naluka professionnel mombe mpona communication na église. Et puis mbongo na yo, tosolola ndeni, toyokani, pesaka ngai autant. Lokola église ezaka trois cultes, mardi, jeudi na dimanche, chaque culte nopesanga autant, chaque semaine nopesanga autant. Mais il y a des moments où nga nasundola mbongo wana mpona monake mbongo esika ezokuta eza ya bien te. Baaventure mosala Nzambe azosala, nga nakocontinue kocontribue te. Mbongo nazolia, nayebi quand même que ça ne va pas. Ozomona wana nazoloba yango, Dieu m'est témoin, nasundola. Mais il me payait bien, ce pasteur. Nakotanga komona ate par respect. Il me payait bien. Ozomona ke no culte biso esili boye, bon, oyo na ndenge asala makambo na biso wana, simba na boye, omoni. Mais nakima autant nakoti na mozindo ya likambo, na comprendre que non, moto apratique nango eza apratique bien te. Nasundola la wana, eza mpe lelo te, ça fait, ça date de ba 2010, 2011. Kanji mpe ezalaki ya kosakana te ke 50 $ eza ya affaire mpo ozwa yango. Ozo comprendre? Mais na comprendre que non, le plus important, c'est d'abord le Seigneur. Mpe oyo azopesa biso pema, topema na mbongo na ye wana te. Bon, mbongo mpe so nazwi yango, esika yango nde ebongisa vie na ngai? Je ne pense pas. Pendant que lobi ta moto Nzambe abongiseli ngai oyo eleki oyo azopesa ngai, donc nakocontinue kocontribue te ke motu oyo akontinue kozwa mbongo ya bato na ndenge ya mabe, kodomine bato to kosala bapratique moko boye ya lokuta, bafaux miracle, pour assoutirer bato quelque chose. Et à la fin, c'est cet argent là que moi je dois prendre pour aller me nourrir. Non, nasundola yango. Omoni, soki biso baoyo tozomibenga ata mosusu basala Nzambe te, mais tozaka bana Nzambe, bikelamu ya Nzambe, tozocontinue kocomprendre mama ndenge wana, à combien plus forte raison bango to bakosi na mozindo, batangi théologie, bakendaka, bajeûnaka, basalaka, bajeûnaka, basalaka boyebi, bakambaka milimo ya bato. Tomatangano ta mosusu bataxi bus, oyoka bato: "Papa Malembe, omemi milimo ya bato." À combien plus forte raison bato abemi milimo, c'est-à-dire que baâme oyo eza censé ezala dirige epai ya Nkolo, bino moko nano mito ya train, bachauffeur ya solo wana, boza na bino déraillé, boza na bino à côté. Biso sikoyo babrebis yango, tokosuka wapi? Tozali égaré. Tozali égaré nde lobi. Frank Stema na ngai, nazalaki mwa mbango oyo lelo na nda na ngambo ya bamusicien chrétien, moto azali président na bango, pasteur frère Patrice Ngosoko, oyo lelo makambo mosusu alobaka lelo, tomopeseka baraison. Ntango alobaka mateya, c'est que amiyebi le pourquoi. Biloko boye, soki abasuspendre mpe Moïse Mbiye kolebetaka baconcert asalisaki ya matusa molo, omona kuna mpe pasteur moko otelema parce que ya matusa mo, tomonaka pasteur Mokuna atelemelaka frère Patrice: "Oza nani opesa ye basuspension?" Toke mpe na ngambo ya bapasteur. Aujourd'hui, moto azokamba bapasteur lelo ezali pasteur Soni Kafuta, oyo lelo pasteur Akenza atiki mpe asali mpe ya bilonga mpe nasali mingi, natika moninga mosu akumba biso. Lelo ekomi pasteur Soni Kafuta. Makambo to bamona yango, baza baene. Soni Kafuta, pasteur moko ya kala toyebi, tomona mpe, tomoni pasteur Kakenza, pasteur moko ya kala. Marie, église eza monene koleka yango ezimbi ete barespect bapesa bakizami na kibila, baza ebele. Komona me biloko atoki ba homme de Dieu edérangera bango te. Mona leki na bango, mpa na bango aza lokwa mwana po Moïse n'a même pas 35 ans, akoza mwa 86, 85, 6, 7 boye, aza lokola mwana pa Kakenza, pa Soni et pas les autres pasteurs. Génération eza bapapa na bango. Komona me biloko boye edérangera bango te. Ba homme de Dieu, pa Patrice, on dira lobaka mais pasteur Fonse basimbaka te kotwana ekomaka ne touche pas, mais ouais, biso entre biso biloko mwa. Gloire Olangi, nakokota mpe na mozindo te mpo nayebi les tenants aboutissants te. Mais par exemple moko terre à terre oyo bato nyonso kocomprendre, oyebi, ntango biso tokokola, tokoli na banzembo mingi ya frère na biso Denis Ngonde. Denis Ngonde, Matu Samuel. Buloba. Ozomona Patrice. Kala osenti mpendaki no baartiste oyo nzembo jamais, ata na ndoto, ekobeta jamais na boîte, ata kuna ndoto. Banzembo wana, soki otilelo ozoyoka ngo, osentir ke banzembo ezomema bato na présence ya Nzambe. Soki oye na lelo, ekomi pasi. Kala toyebi baartiste na biso ayaki ya mokili, omona, ce sont des artistes oyo bamemi biso na bapolémique. Bon, bakalakala te, tozwi génération ya bawenge, Quartier Latin, ya bafali ekosort. Okomona que comportement baartiste ekomi kosule bato, ekomi kodéranger bato. Non mais quel genre de personne? On dirait mituna bango bakata batika soki na Maroc, soki wapi. Mais aujourd'hui omona, après bafali, bafabrigas, badéplique, ce sont des artistes qui sont transformés na bato mito ezosala, azo réfléchir na plateau télévision bo ozondima te. Bacomportement, banzembo na bango, bien que moi bainsanité, oui, mais okomona question de chanson oyo lelo ezocontinue kovendre image ya mboka na bon sens. Donc kala ya musique chrétienne ezalaki malamu, mais ya lelo ebebi. Parfois, Patrice a raison, il Kalabi, j'ai cherché le monde, j'ai trouvé le gris. Mais déjà, j'ai cherché le gris, j'ai trouvé le dans le monde. Ben justement. Ben justement. Parce que, ben oui, ils ont la révélation. Oh, le temps, même mon frère Patrice a du mal de chanter encore aujourd'hui. Tant pour elengi ya mbongo, mpo lelo bamusicien chrétien bakomi na soif ya mbongo lelo na musicien mokili. Je te jure, yoka album ya Fabrigas, combien de mabanga ezala kuna ya ofele. Soki totyeka bamusicien ya Nzambe babanda kobwaka bato, bakobwaka bato ya ofele, mpo déjà kobeta na baéglise basengaka lar, jamais bakobeta, ata na ndoto bakobeta ofele te. Mais totie bandeko na biso, bafabrigas, badéplique, bafali, bafere, yoka baalbum na bango, comprendre ke te oyo biso towana oyo mabanga ofele, oyo mabanga ya bato na ye. Est ce que eux, soki bando bwaka bato, bango basala bongo? Ozo comprendre? Mpo na Nzambe déjà ye moko, papa, séminaire moko eza awa, esengaka mwa motu moko ya koanima yango, banzembo oyo ezosala succès lelo, mais 10 000 $ soki ata oke te. Donc baâme wana aza na ntina na bango te. Nzambe oyo ezoservir na ntina nete ye mbongo. Donc c'est l'inverse, le monde dans l'église et l'église dans le monde. Frère Patrice ayembango, azalaki na raison. Gloire Olangi, aujourd'hui bato bazali sérieux. Moto oyo aza pene na discernement, oyo aza na mayele oyo Nzambe asali, akokende église egreve te. Lelo eza na bato oyo babata biso na poto, toyebi bango. Combien de pasteurs sont pris en flagrant délit aujourd'hui? Combien bakangi ye boye? Bofilme nga te, naopesa bino mbongo. Balobaka le monde est touché pas, mais combien? Elelo awa na Kini, yo mozomona bapratique nini ezosalema lelo na kati ya ndako ya Nzambe, na kati ya bandako ya basali ya Nzambe? De divorce, n'en parlons pas. De viol, bapasteur bazovioler bana ba 10 ans, 15 ans. Baprotocole wana, soki ozalaka kipembe kitoko, biso bastar na mystique. Donc c'est-à-dire omonaka no bato balandaka bango ngulupa wana, bajouera rôle moko na babureau, bazalaka na baartiste na biso na mokili. Kutu tomona Fali, ta mosusu azalaka na coordination na Fly, omona bango ta mosusu baka mwa 4 5, mais pasteur bango ta mosusu 20 personnes, bazanga mpe cortège. Bamona pasteur maboko pamba te. Mais non, ya komema Bible te, ezalaka ye jamais amema Bible. Mais ntango abandaki azala, Bible azalaki na nkuku te. Mais ntango Nzambe apesi ye mwa mbongo, Bible ekomi kilo, ekomi kilo, fo motu asimbela ye. C'est comme ça. Donc toza contre te, mais nous sommes contre le système oyo s'installé na soi-disant église de réveil. Moto okola Roland Dalo, c'est-à-dire ke nayebi te bato ndenge so bakozala nde yango. Moni, fo oyeba tata na yo molimo, parce que ngai ti lelo nalelaka Jacques Vernaud. Omoni ke mondele moko aya na Congo, andikunde na Congo parce que aservir Nzambe awa na Congo, mobele oyambi ye, epesi ye chance aservir Nzambe awa. Alobi so nakufi, bokunda ngai awa. Bakunda ye mpe na entre terre et ciel te, na kuna na Bakongo kuna, esika ye moko aponaka te na au revoir, au revoir, au revoir Bakongo, au revoir Kinshasa. Ozo comprendre? Donc mbongo ezangi te, bato bakunde na entre terre et ciel, cimetière lelo eza ya prestige, ozomona. Et puis ye alaki, soki akoti na église, on a des témoignages, bato balobaka. Donc ata ye retard, so ye retard na église, ke mateya esi ebandaki, avanda na nsima. Lelo avanda liboso. Pasteur avanda na nsima. D'ailleurs, faut bato to batelema, bato babimi, baprotocole babimi libanda. Bafungoli porte. Église ekomi mobulu, mokolo Nzambe aye. Nayebaka, Frank, nakende oluka en fait Neema. Ntango baya ya succès, nakende Neema, nazwa ne rendez-vous moko wana. Ebike nakoma na bureau Moïse ya Neema, babotolanga, natiki saki na réception, natiki téléphone, bacontrôle ngai, nakotaka nga mutu nde nayebi nga na mpe ba biso, tu fais pas 20 minutes, okoti, bosolisaki ete important, bimoke. Bon, wana eza mabe te, wana eza mpe organisation. Ça, ce n'est pas mauvais, parce que lelo, oui. Na téléphone natiki. Parce que batelefone, eloko moko na makambo ebele, okoma kuna mozo filme na ndenge mo position mo mabe, oye opanzi na. Bon, bref, omoni biloko na côté wana, je ne connais pas trop po eza organisation. Même babiro bakonzi batika batelefone. Ça dépend, parce que yo na Fally bosololaka, boza bien, boyebani, mais c'est pas tout le monde omona mpe Fally yango ka facilement. Omoni, de ce côté là, en tout cas, je pense que c'est pas trop mauvais, mais pratique nde bakomi nango lelo. Mpo basango ozalaka bongo te. Yo mosambela na église ya catholique, sango soki omona okutana saki na okuta nini, normal, aobanga eloko te, ayebi ki aza kati na l'équipe puissant koleka yo moto. Olangi, on peut tout dire na basango. Baza bato bandima, bamelaka masanga. Tokendaka matanga awa ya bastar, bayemba banzemba mokili. Moni, tokende 40 jours, papa Lutumba awa, sango mo ateki nazalaki mwana lingwala na avenue moko na papa Lutumba. Ye moto asalaki messe 40 jours. Omoni ke bamama Kelani aza mwana, papa Lutumba aza mwana, et puis banzembo azoyemba, ata ayembi na nzembo wana tumbololaka mama Nkela Mikala. C'est ça, être ouvert d'esprit. Ezali te qu'il faut lelo ata oyebaki, mais osali semblant mpo mokili comprendre te koyebi nzembo mokili, c'est méchant. Omoni, donc lelo, je pense que neti pasteur Moïse Mbiye, ayebake c'est le seul. D'ailleurs, atielika presque ye moko moto na succès waza nango wana. Eyekaka te aleki bato baye na succès avant. Succès baCoutinho Fernand, ya bakakenza, ya bamukuna. Basuccès. Soni Kafuta. Tomona basuccès. Mon général. Tomona basuccès na mboka oyo lelo. So okei, so okei lelo na église ya pasteur Soni Kafuta, nga nakende kuna mpona kosala émission na groupe ya regretté na biso sœur Marie Misamu, namona église wana, niveau ya mpiaka, nga mona lela. Mais basérie ya ba 7 7 7 7 7. Mon général. Hein? Fille de Sarah. Fille de Sarah. Série wana, sœur nini akenda pa Soni Kafuta te à l'époque? Elles sont où, c'est toutes ces sœurs? Bangalasi. Nani akendaka kuna te? Ntongo biso bino bapaster Ngalasi, baroba, soki Soni Kafuta rockman nani tovanda wana. Lelo soki église na ye wana, ça veut dire que ata un quart ya bato ekomaka te. Tilo etikala chantier. Donc que le pasteur Moïse Mbiye ne se trompe pas. Mais son père, je sais pas, yo, papa, qu'il ne se trompe pas. Papa na ye mazalaki na biloko. C'est-à-dire que toza contre ye te, mais toza, c'est-à-dire que eloko eleki na concert oyo, je ne pense plus que soki, bon, bato bakoya na bango, oyo bakoya, bakoya, mais ayebaka que adéranger milimo ya bato ebele, apetisi bato mabaku na concert na toro. E soki azali mpenza mosala Nzambe ya solo, il faut aleka na média, asenga pardon na peuple de Dieu na eloko esalami. Bako abetisi bato eza tellement énorme et ce n'est pas bon pour un homme de Dieu. Bise, c'est-à-dire que embrassement, donc bato, c'est-à-dire que nayebi te plaisir. Ozomona, donc c'est un pasteur que moi j'aime beaucoup et ngai banzembo na tikala na continue koyoka yango po banzembo na moi je sens que, puis je suis toujours sûr, banzembo wana nga ta nayoka yango, nayoka nanga Moïse Mbita, nayokaka nde maloba eza na kati. Voilà. Voilà, je préfère être enfant de Dieu pour mais être ba pasteur ba de sauveur biso Nzambe moi le pourquoi. Mais ça fait vraiment mal, ba grand pasteur mama boye obenga ataleki no pe, mais ya batambo ngo, c'est bon, mais tina niveau boza kama na riche membre mat domino te, parce que mutu frère moi yemba Nzambe. Nicolas Podium. Nzambe sala ngai film porno. Oyo ezalaka na valeur oleka même président de la République to basala Nzambe baka na double honneur mobo to mutu wana fala respecter Moïse Mbiye. Eloko amanke Moïse Mbiye respect, yo tovivre mponga. Pasteur Moïse Mbiye, soki mpenza aza mosala Nzambe ya solo, biso toza bachrétien, donc en quelque sorte epai na ye toza mpe kaka bandimi. Il faut aleka. A expliquer peuple de Dieu eloko nini elekaki mokolo wana na concert wana, désordre oyo eregnaki na concert wana. Ezali montage. Ah bon, il n'y a pas de problème. Mais il n'y a pas de problème, mais je pense que Nzambe bamesanaka na ye te. Omoni, komesana na Nzambe ye roi, Nzambe akomi master na yo, lobi ekozala pire. Etango mosusu mpo orécupérer koma pasi, bakombi ete ebele tokotanga a te pour leur respect, mais toyebi lelo ntango mosusu bazoluka base rattraper, ezosimba liso te. Lelo bakombo etangama na mboka oke oyo wana, baprophète des nations, banation ebele, ye nde prophète na bango. Ils sont où aujourd'hui? Baata na 100 personnes te bandimi. Donc tu dois faire beaucoup d'attention. Voilà, on va passer directement à l'image où bato bamona omo mabe, bayebi, on dirait trahison. Si osé avant la biso tout quartier moment si le Jima Bata et Amida Chati et VK VK Cameroun, c'est tout juste après. Le monde matata, Frank Stemai, bata mokili babi Mampata trahir JP Mpiana, ennemi, ennemi na nga, aza ennemi na nga. Mampata oyo aza na kina wa otaki États-Unis na résidence na de la paix, résidence Werrasonic, akenda korendre visite na couple VK Vita Caméra ya Mida, bayambani, bakangi bafoto. Mais moi je me rappelle, nasalaka émission na Mampata, natunaka ye Amida o Amazon abaka tulude akona bango, me bi Amida mutu na nga, mama Amazon mutu na nga. Bato bamoni na ndako ya Vita Camere, bato bayebi ke Wera alinga kobeta mariage nyonso te par rapport take JB Mpiana, moninga ya ntango apasi na bisengo, marge bawenge baguerre, mais ye nde vraiment ya kati. Sango Wera buka na moto aliposa akomaka kuna, c'est JB Mpiana. Même mwasi ya Weston na ndako ya Amida, table moko na VK, votre point de vue? Bon, Glo Olangi, oyebi que déjà mama napesi déjà mama CDG Mampata mbote, puis bon retour au pays, ainsi que na couple VK. Ça veut dire que honorable Vital Kamerhe aza lelo directeur ya cabinet chef de l'État na mama Amida Chature. Omoni, ntango ozobeta basoni te ba ya ba VK, bongo ozobenga ye wana mpona kikinois na ada mokonzi ya Gloria. Ouais, mais c'est un kinois ye moko te, mariage danse akata, donc ayemba karaoké. Ça veut dire que plaisir yango wana d'être mokonzi mpe et puis proche ya peuple. Et puis le tozomona rôle azojouer, ça veut dire que moto tout sona mpenza ya chef de l'État ekomi nango ndenge komona no mokonzi ya mboka po VK aza wana. Donc respect na ye et puis nos salutations. Non, mais moi je pense que à un moment donné, biso bacongolais, il faut tout se surpasser. Et puis il faut tout élever débat. Bandeko basala débat mpona likambo wana, eza erreur grave pour déjà biloko olangi masa na yo oyo bokola na ye to bopassa un bon moment ensemble pendant plusieurs années, ata bobungani 10 ans, 20 ans passé, so bokutani eza nde mosusu. Et combien plus forte raison bato baza bayebanaka basango, ah, ye aza na États-Unis, ye aza na France, ye aza boye, aza boye. Biloko tolobaki na émission oyo, ça fait quelques mois déjà, makambo ya vie privée ya bato eza makambo ya vie privée ya bato. Le roi de la forêt na mama na biso CDJ, toyebi ndenge bafonctionne, bakende makambo, et petit à petit tocomprendre que c'est un couple exemplaire na musique ya Congo. Omoni, parce que après Papa Wemba na mama Amazon, tomoni ke le roi de la forêt na mama CDJ, en tout cas ntango mosusu bato baprimaka, bato baprime bango po c'est pas facile. Ezali te ke il faut bakabwana na mama na biso Amida Chature pendant que bapasa bana, surtout l'exaucé Gladi na basoraya, baza bajunior, baza bana. Omoni, et je ne vois pas eloko nini ekokabola bango. Neti tobetala lisolo boye na bato baotala biso, to réfléchir ensemble, eloko nini ekokabola bango mibale? Bakabola pourquoi? Moto na moto asala vie na ye. Omoni, amitié eza amitié. L'essentiel ezalaki moto na moto na coin na ye azala bien, en bonne santé, likama ekoya te, liwa eya te. Tant que la vie continue comme ça, eza problème te. Trahison par rapport à quoi? Trahison babi to olobi bongo moto balobaki abi pourquoi na mabala to babekisaka bakendaka te na mabala couple makanda ekendaka te to fidélité jiji be mpiana. Mais na résidence okei babisani mwa banga bato mwa debe eza mwa wana mabala to babengisaka bango bakendaka te. Mais pourquoi se retrouver kuna koti suna mamutambo ayebika esika koti kuna ecréer polémique mpata azaka moto polémique ta koti kuna ndenge nini? Biloko olangi tosalaki émission mo awa, je pense na Mbuta Likasu, tozwaka Seguin Mignon en duplex. Papa Chéri azalaka na Poto, aloba clair et net: Papa Chéri kuna aza te. Ça veut dire que ye mpe akokota jamais na polémique na Dircab Vital Kamerhe. Pourquoi? Claude Olangi, toloba makambo mbala ebele que la vie, c'est comme ça, surtout en matière d'amour. Bokolingana, bokokabwana, et puis l'essentiel eza kaka ke bana bazali wana na kati. Surtout ntango bana baza na kati, il faut moins minimum ya respect. Il faut kotika moto na moto azala libre, asala vie na ye tranquillement. Alors bango clairement, Papa Chéri aza kuna te. Preuve encore awa, frère na biso Daniel Masaro azali petit frère propre ya papa na biso Vital Kamerhe. Oyebi yango, asalaki fondation na ye mo awa Gombe na Gombe, babetaki match na bahéritier Watanabe bani. Papa Chéri depuis l'Europe asalela bango vidéo mpona encouragement. Asali mpe na vidéo ye moko ke non, eza boye, association, je crois Icebel Gombe na Gombe avec le président Daniel Masaro, apesi baprogramme: match football, loisir, après concert avec héritier Gucci Watanabe na je crois na epa mama na biso Mami Frebox na rond-point Forescom. Biloko wana mpena soki Papa Chéri azalaki na eloko mona motema osala yango, ils s'en fout. Soki mpe lelo toza surpris te ke non, eloko moko eza boye ke non, Papa Chéri abeta mosu na présidence na ok, ebeta te mpo veka aza wana. Non, la vie continue, moto ya moto asala vie na ye. Ozomona président de la République ayambaki papa na biso Didi Kinwani. Donc eza masolo moto okobetaka te mpo eza nango clair. Omoni Gloire Olangi, soki ozalaki na obalaki esimbi te, odivorce, ezaka te. Faut bokoma bineni, surtout na rappeler encore tant que bana baza. Donc biso bakongoli tolongo na bapolémique wana oyo eza peut-être stérile, nakobenga yango. To réfléchir, on dirait kaka bato mo bazo bato mo ndenge tozokoka koavancer te na vie. La vie, c'est comme ça. Mama na biso Amida osala vie na ye lelo, azali femme légitime ya motu. Donc il faut, elle mérite beaucoup de respect lokola basi nyonso. Azomérite barespect ebele. Et puis azali mwasi ya nani lelo lokolangi, il faut du respect. Omoni bakongole batika, et puis biso bakino totika. Je pense que moto akanga photo ezalaki mama Side Jima Mpata, aokanga yango te mpo biso polémique nango, akanga yango mpo baimmortaliser moment wana. Biso kaka po topolémique sur makambo, même makambo mosusu eza nango kutu ya kopolémique te, mais faut tolokaka polémique dessus. Moi je ne pense que moi je pense que c'est pas important tolandaka nyonso kaka, surtout lelo eloko boyi mboka bapage na biso ya polémique, batitre batielaka biso wana nde. Surtout la mama Songoto bona vi na biso les news, les news des stars, vi na biso Zoro Mabiala, bango so batie titre nda, il faut coller oyo na nzoto. Olingi olingi ata osiliki ndenge nini, d'ailleurs bayoka kosoki osiliki ndenge otindi bango mosusu babakisi mosusu, eza yango nde toboma mboka, bango barataka te. Donc moi je pense que Gloire Olangi, biso faut toyede bato bacomprendre que mutu na mutu azali libre ya kosala vie na ye privé, et surtout soki moto yango azokende na bon sens. Voilà, moto moto aza libre. Frank Sema nalobaka likambo yango ama ekomi molongo oyo ezotambola te. Sikoyo ezoloba affaire ya mbongo ya matanga papa na biso Lutumba oyo lelo 650 000, ezoloba azotuna bato ekei wapi? 630 000. 630 000. Lobi tolambaki Salomon Lutumba. Mwana ya mwana papa Lutumba, ye mo aconfirmaki be 630 000 moto ebimaki. Ebimaki. Mais bango ata 100 francs bamoni te. Maki Mokeba yabi mpe boyamba problème ke boluka ye na bato bazalaki membre ya comité, bazakari, bawazekwa, bamatiala mwana mbila. Biso toyoki ke toyeba mbongo ekei wapi. Mais esali mosala ya matanga, mais toyoki ke on dirait déjà baenquête ezobanda kala te. Ndenge osobi na mwana ya papa. Ye moto alobi na nga te, mais nde toyoki to bajournaliste, basource mosusu d'information elobi na biso soki kalami te, baenquête ekobanda mpo toyeba. Itinéraire ya mbongo wana. Libulu ofele. Libulu ofele, palais du peuple ofele. Nyonso ofele. Nyonso ofele. On n'a pas compris. Toyambaki Ingrid Kabongo Marguer, émission kataki mwa ndambo ya bibo na poto, bazwaki 32 000 euros, si je me trompe pas. De 30 na 30 euros bazwaki na poto par rapport matanga papa Lutu oyo bango bayambaki. Les gens voulaient savoir mbongo tout wana bazwaki eke wapi. Mike Mukebayi mpe abi boluka donc problème okende boyeba esika mbongo ekei. Bon, soki wana eza mosala oyo peut-être bakonzi ya leta il faut basala mpo makambo wana il faut esila. Omoni, tolobaki ya makambo ya baniveau, donc matanga ya niveau eyaki, matanga ya niveau ya mbongo ebele. Biloko olangi na mama yemo, baplace mosusu bambeto ya te, baplace mosusu na mama yemo wana bambeto eza, me mamusi eza te. Bisika na bachambre mosusu to na banini mosusu ezali, bamusi eza, me badraps ya kotanda eza te. 630 000 mpona rapatriement mpe baobsèques. 30 000 ekende peut-être quel euro? 600 000, 600 000 ka po corps ekomi awa, cinquantenaire to nini. Cinquantenaire, gouvernement, libulu gouvernement, podium nyonso. Donc 630 mpona koorganiser ka baobsèques, mpona kolouer batente, mpona kosala badécoration, mpona ko parce que podium mpe bamusike wana nde bapesaki kopesa, et mpona kosala soki na kopesa baenveloppe. Ba 2000, 2000. Ba 20 000. Bazwaki ba 2000, bamosusu bazwaki ba 5000, bamosusu mbongo ekabwanaki ndenge tiaka alobaki Lutumba business, parce que 40 orchestre oyo papa na biso Verckys arépertoriaki, sur 40 orchestre wana il faut motu na motu minimum azwaki 1500 mata. Donc na 1500, ba 2000, ça dépend kombo na 1500 orchestre moke, 2000, banomata ti na ba 10 000. Ata kutu yango mbongo akobwaka na fenêtre yango. Makambo kosala na mboko eza ebele ya lokolangi, bato bazosouffrir. Ke na Badara, omona vie bato bazomene kuna. Ke na Monkali, omona vie bakongole bazomene kuna. Tozolela awa, ngai awa, butu moi, courant na mai problème. Donc eza mbongo kozala mpe destiné na kobongisaka, bongisaka, bongisaka, pendant que bolingi bosunga bokunda Lutumba bien. Bongo baorphelin oyo ya tiki, ata 1 franc, 100 franc okata na bazwi te. Na délégation bato bakenda ye poto, ata motu moko ake te. Salomo Lutumba ye alobaki bato ya poto basutuka na Paris, bebundire directeur ya cabinet ya ministre akutani kuna. Bon, oke kosala nini? Tu vois pas que eza baaventure? Donc bango il faut répondre devant la justice, parce que mbongo Congo ezali fulu te. À tout moment bambongo esalamaka nde bato mitu esala te. Nous ne sommes pas contre basalaki papa Lutumba. S'il faut dire la vérité, akundami avec les honneurs qu'il faut, mais modèle oyo basasi mbongo lokola nyama ndenge wana, c'est pas normal. Omoni, bazala gentil, parce que déjà il faut dire qu'il y a des problèmes sérieux dans ce pays oyo osenga mbongo ebima, mbongo ebimaka te. Omoni, tolobaki yango awa tout à l'heure ke bamusicien bango bazali capable ya kokunda, bazalaki capable ya kokunda papa Lutumba. So batiaka ata 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, oyo bango bazwa, me bazobimisa, bakokoma te na ba 200, 300 000. Ekundi papa Lutumba bien, basala bacotisation. Omoni lelo oyo mundu kuna mourant nakoma baartiste bokoki mpo ozwa mundu mbongo ndambo botindi na Ngaliema ana soins intensifs. Ozo comprendre, par jour mo dépenser ba 1000 ou 800 $ par jour. Asala lelo ba 25e jour, combien? Asalaki crise ya AVC, donc awutaki mpenza na coma oyo abimaki na bazalaki na hôpital ya bachinois na Limete, bakoki ka wana te. Donc presque moto akufi déjà. Ngomona esango ebimaki ke moto akufi po ntango babimisi ye kuna, batransféré bango na Ngalema, emoneli bamonelaki mondori déjà un homme mort. Alors bacomédienne mosusu oyo bazalaki makasi te, take basi babande deya kolela yango. Moni kino rumeur ebimaki yake mondori akufi ye, mais Ngalema mwa moke moke bazo réussir ye, anoningana te, mais mwa loboko ebandi koningana. Donc c'est déjà dans le bon, mais ça demande beaucoup de moyens. Mpesa kobimisa mbongo ebele yango wana kosauver âme, kosauver molimo ya motu. Papa Lutumba akufaki déjà, donc bahonneur oyo esengelaki wana, en tout cas ekokaki po palais du peuple eza nango wana, eza ya l'état, cinquantenaire l'état kokotya libulu ya l'état, banini, corbillard wana. Bulu Yondele, ya pas de problème, eza mosala na ye. Soki fo asala mosala, ozo comprendre, nyonso wana ezali kaka. Désordre. Tant tosenga président de la République na gouverneur bima et musala ke mboka mboka biso moko pe faut ajouter notre pierre à l'édifice. Faut tout rappeler sage. Un commentaire par rapport à Mike Mukebayi, guerre contre le musicien. Et à Bouzoba. Mike Mukebayi c'est un homme très intelligent que j'admire beaucoup. Ah mayele makasi na ba intervention na ba milieu tomonaka ndenge nini asololaka mpo na mboka oyo ase rabaisser te. Batika ba musicien tranquille. Ba musicien basali nini? Ye mpe nakanisi ke bato nyonso baza na parlement baleki oyo kaka na mayele to koloba français eza mayele non, c'est-à-dire que eza mpe confusion na mboka na biso yango wana ke soki moto aloba français parler danger, aza très intelligent. Non, c'est eza bêtise. Ozomona, mais français moto ebomi mboka oyo te. Ba éminent professeur d'université bango nde babomi mboka. Tala esika mboka eza depuis sera Mobutu, moko bafrançais banini banini, bango babomi mboka. Totika ba Eliezer elo balo bafrançais nde bazolobela yango ndenge wana, peut-être bakoapporter un plus. Omoni moto lokola Jean Goubal, c'est pas dit qu'il faut lobaka bafrançais ebele ebele, mais soki azoloba, ocomprendre que moto eloko eza na motu, mais c'est un artiste. Oyo ye wana dirige mboka oyo, adirige orchestre na ye. Combien de bato bana bapoto wana bakenda grâce ya bawenge? Combien de bato bazwi bavie mpe ntango mosusu babokoli bafamille grâce ya bawenge wana? Donc ye asous-estime bato, bato nyonso bana bafrançais ka lokola ye mpo bazala mayele. Moi, je ne pense pas. Omoni, alongwa na makambo wana. Aza déjà honorable député provincial. Kinshasa yango bazobuka bamesa ya bamama ya bato na mabalabala. C'est le moment, il faut batelema po toélire bango nde tovote bango na 2018 boye ti 2023. Faut tomona mpe ke non, assemblée wana esali mosala nango. C'est pas que non, kolekaka kolobaka lobaka lobaka. Ce temps là est révolu. Ta kiosque esi eleki bango. Sikoyo mosala basalaki na kiosque, mboma ezalaki. Bokomi badéputé, ntango bokomi badéputé, biso ozala retour ya mosala biso kosalela biso na parlement. Moi, je pense que atika biloko wana. Honorable Mike Mukebayi oyo nalingaka mingi, mais alongwa na biloko wana, parce que moto oyo atumbolaki mpe ayebi ye te. Moto lokola Sankara akotikaka likambo te. Akoya Martin Fayulu atika likambo noki te. On va soulever le mot de M. Zacharie Bababaswe, parce que nous sommes pas arrivés à la fin. Autant élément honorable, ex-honorable, ancien honorable, confrère Zacharie Bababaswe, patron, c'est retour du travail. Banda lelo osakani, toke tribunal, osakani na fundi, osakani, toke na parquet. Onga député, immunité kolongwa. Tokomi ntango afaci bakasho anere ekangama. Naye kokebisa bino bato nyonso to bozokanisa neti kaka bokodéstabiliser Zacharie Bababaswe, boza komikosa, boza komikosa. Mpo oyo eza na kati na ngai ya ngai, place na ngai na rôle na ngai, moto akobotola ngai ngo aza te na kati ya mboka Kongo oyo. Nakokufaka su nzala te. Ngai nde navandi boye, nakovanda ata na ndako bongo, natonga vie na ngai 55 na s'organiser te. Nakenda poto kala, na s'organiser te. Nasala bapublicité ya babière, nasala publicité ya batéléphonie, na s'organiser te mpo naya kozela lelo ntango nzala ekomi. J'ai eu le temps ya koéconomiser, j'ai eu le temps de m'organiser. Na na mituka soki 12, soki nzala ebandi, ngai toteka moko moko te. Ndenge igota Nzambe alobaki na ngai: bomba bakare, eza marchandise mwana mai kaka 10 000, oya nango na le château, tokopesa yo 7 000 vivre. Donc naza nanu mpe na bakare ya danger oyo so na bino oteka yango. Naza nanu. Eloko naye koloba oyo eza nini? Naye koloba ke nakopesa lisusu motu tan te asaka na nkombo na ngai. Moto akosaka na su na idéologie na ngai te. Ngai na guerrier combattant, nabundaka bitumba ebele, nabotola bamboka na niveau ya média. Lelo batv koma koleka na minuit. Nani nasala baémission ya lingala, ifasike ekufa une semaine koloba lingala, osala journal ya lingala mpo nini? Bato bavivre moto ndenge wana bodéstabiliser ye. Est ce que boyebi ke Joseph Kabila, avant longwa ya 4 ans, asigna ordonnance mpona kopesaka deux médailles ya mosala nasali mpona bacréativité boye? Est ce que boyebi yango? Babomba yango, baboya kopesa nga yango. Base rendre compte, ils ont été frappés d'aveuglement. Joseph Kabila a signé ordonnance octroyant deux médailles pour la mérite ya art, sciences et lettres na Zacharie Bababaswe pour l'ensemble de sa création na domaine ya télévision. Bobomba bamédaille wana. Lelo oyo chancelier ya sika ye alobi: o oh, mais mwana mobali oyo, pourquoi topesa ye bamédaille na ye te? Parce que mboka ereconnaissa ye na terme ya créativité, en terme ya makambo nyonso tout. Nazokende kozwa médaille na ngai en direct na Direct TV. Bokomona yango nde bakolatisa ngai na chancelier bamédaille na ngai ya mosala nasala mpo na soda botola mboka. Méchant, méchant, méchant Frank Semaye. Honorable Zacharie alobi ya bomba ifasiki. Ben bon, ezali point de vue na ye, ezali mambi alobi. C'est vrai, c'est vrai. Ba lingala facile lelo soki ekomi ekomi oyo ye moto a créé yango oui. Mais est-ce que ezali vrai journalisme est-ce que bon complexe hein oyo tozalaki nango kala ke yango totoloba tout à l'heure ke faut oleka na na génie en herbe faut osalaka baémission olata cravate osalaka boye complexe wana moke ye moto alongola biso yango wana tokoboya te. Il n'est pas quelqu'un il faut to minimiser na mbo na presse congolaise Zakari Babasu mais a, a relevé débat. Les injures vers euh, ses, ses, ses collègues, c'est pas bien. Kofinga ndenge wana auti minoko soki ata makero c'est pas bien. Omoni toloba awa eza bavaleur te oyo mboka ezosenga mboka na biso ekomi na moment oyo il faut to incarner sikoyo bavaleur biloko olangi tolinga tolinga te ata musique tokokanga ezongi na poto bato basuna ngo wana te parce que omoni pasi esilisa baplaisir mosusu. Mwana oyo abokwami na maboko maboko ya baparent na ye te, abokwami lokola orphelin na bomwana na ye wana, akipaka so eloko akolia te, aliaka tout par manque d'affection ya baparent. Omoni lelo oyo pasi tout le temps, bandeko na biso babima ba 4 heures kozonga ba 20 heures 21 heures na ndako, alalaka ta moke, apemaka te, plaisir wana apesi elongo bango. Donc eza kaka phénomène combattant te, mais chaque jour ngana tozalaka chaque jour poto poto poto, mais baloko babuka mbongo na nzete ta. Mais bato wana tout ntango baosala bongo bakomi mpe na posa, kasi mboka yango mpe change ata te. Alors mpo mboka échange eza par un bâton, un coup de bâton magique te. Ezali il faut to se mettre au travail, il faut to incarner bavaleur, il faut bato oyo quand même bazali censé kosala quelque chose mpona mboka oyo ekende liboso, il faut totia bango maboko. Tokonte na bato oyo bazakle lokola amuta mbanga na parlement, fimbu ekobeta, fimbu ebeti te. Bon, obimi ntango obimi yaka mpe na banini mosusu. Non mais c'est que lelo oyo asali, regarde maintenant bato bafingi na bacommentaire ntango wana ya kosekaka inutilement. Yo ozofinga bato, bato bazoseka eza sur te gloria. Bato bakomi éveillé parce que nayebi so awa pasi eleki. Ntango pasi eleki, tosona temps te ya kosekaka inutilement ya baplaisir pour rien. Temps ekomi soki il faut ose divertir moke, mais dans le bon sens. Ntango mpe eza wapi akose divertir na Congo awa? Toke wapi kose divertir wapi? Parce que na kina yo nanga toza musique ebeta, tokenda omoni eza kaka na poto te. Awa gu wana toki nango kala ya ndule ya sute mpo galère eleki, pasi eleki. Fo bunda ofuta ndako, fo bunda osala boye, fo bunda boye ozongisa boye famille epai, bandeko koto epai, ezongisa boye epai, ezongisa boye epai. Ntango wana pene baplaisir netila tolingi sikoyo bato oyo bazobundela biso mpe na scène politique yango baza ata bato oyo baza mpenza bato ya solo oyo bawuti balongoka place biso ozali bakomi ata mwa liboso wana, tomonaki bandeko wana bazobongisela biso mpe nzela. Mais soki tozomona kaka ke bato yango tozotya maboko, même chose, même ndeko Eliezer eloko asali déboulonnage wana, namona importance nango te. Eza baguerre inutile, ase concentrer na parlement. Soki il fallait asoutenir ndeko na ngai Jérémie Yoka, fallait apeseka makoki ya aseffacer. Pourquoi kosaffiche lisusu? Ozomona ketaka babiloko moko tozocomprendre te ndenge mboka oyo eza kaka na chance te. Tokotalela sikoyo nani na mboka oyo? Gloire olangi, tokotalela nani? Biso bao tozobunda ntango moki na internet boye, bainjure butu moi, tosala boni? Omaka tozobaluka, on fait du sur place moto décoller eza te parce que tozomona ke des crocs en jambe un peu partout. Omoni mpo mboka eke liboso, c'est-à-dire que poisson bana kopola na motu, il faut sommet ya l'état esala mosala nango bien. Président Fatshi aza na problème sérieux koloba président to baleka na Congo. Mpo na nini? Parce que moment oyo ya ye ezali moment oyo bakongoli bakomi éveillé, donc aza na droit erreur te. Bainternet, évolution ya nini ya technologie, donc geste tozopose bato baa nango, eloko tozosala bato baa nango, donc mouvement na yo nyonso eza surveillé. Donc difficulté na makasi eza yango wana. Alors ntango mpo osala bongo, tolinga échec na te, mpo échec na eza échec ya Congo, échec na eza échec ya peuple congolais. Alors c'est grave. C'est grave, Zakari azongeli TV. Non mais tolingi moni, c'est un homme ya baide ebele, c'est un innovateur. Nga c'est bacréativité na ye, acréa bilo ebele esimba, mais alongola biso kiye wana, kiye ya kala, kiye wana yango meme bato internet oyo. C'est-à-dire que kolobaka lingala, oui, mais koloba lingala yango faut mpe lingala moko cadré. Okosala émission ya lingala, toboyi te ma émission ya lingala, mais ya bato ya mayele quand même. Ozomona kiye wana ebomi mpe presse, abosana te. Parce que ye moko atangi chika danger, atangi, aza historien na IPN, lelo auti kotanga so na IPC, aoki esala masa so na université de Lille, ndenge moko aso inventé. Mais baleki oyo ye azolinga bakopiaka ye wana, est ce que aotinda bango na classe? Est ce que aotinda bango bamoye bakenda mpe classe lokola ye? Senga nafingi ye, tozoloba makambo eza baréalité, eza kulutu. Nga nadimaki depuis biloko olanga eza kara oleka na TV. Biso tobandaki TV oyo, tobanda na ntan zéro bêtise, yango nde tozolobela lelo. Donc ye atangi chiki, ndenge atangi chiki bongo, il a fallu inculquer pe c'est-à-dire que souci wana na bajeune oyo baentouraki à l'époque, bamasta na nga, bato na nga, ba Jean Flix, bamasta na nga, baken Piana, bamasta na nga, bapacho Refi, bamasta na nga baza ebele, bapegi Nsasa. Kutu lelo au moins se détacha moke na makambo wana. Ozomona ye lelo chiko atangi wana, azalaki na susi te. Baleki oyo bazolanda ye wana, oyo alobaka napesa bino bulo, nabongisa cop, naboma ifasiki, lelo ezaka français français te, moto akoma journaliste. Oui, mais ayeba mpe ke apolue secteur na biso ya journalisme. Le Congo n'a plus besoin de ça. On a abandonné à plusieurs reprises, le Congo n'a plus besoin de ça. À se concentrer na makambo. Soki anga azongela télévision, alobi ke akoya soki na ba concept ya minene, na ba événementiel. Oui, allez, akende, biso toaccompagne ba bonnes idées, mais koya kofingaka baningaki motu aza mbanga esika lokola ya Lacoste oyo kuna boye aza ndambo, parce que pense que idée wana ekozala mpe boye mwa ndambo mpona mona ozoyambeka. Ekozala bien mwa ndambo te. Bato bazoya kuna, bamosusu bazofinga, bamosusu bazoya na zéro bêtise. Ye azalaka mingi na Zacle par avie na ye, mais ntango abaki aloba zéro bêtise, Zacle kuna ye kuna na mbanga danger, kofinga bato baza na parlement, bacollègue bakoti parlement. Comment te konzela komi nde monde mibale? Contradiction. Boza bacamarade, mais boza yana ndenge ba bandeko, mais nde botambola, oyo azoba zéro bêtise, oyo azobake nga ota bilongi mabe, boza bilongi lokwa mutakala, boma bato mibale na monde ya TV. Ata bajumelle obotami nzela moko, babalaka mobali moko te ya ozomona bokotambola nzela moko, boza na baidée divergente, ozo comprendre. Donc moi je pense que polémique wana kutu na kokota te. Tozakara aza kulutu ya Lonati Lokole, na kokota bamwana te, mais moi je soutiens l'idée ya zéro bêtise. Ben oui, nao soutenir. Omoni, zéro bêtise, c'est vrai, eza idée ya journaliste, ya chroniqueur de musique, mais ezotala kaka secteur na biso te, ezotala na bapoliticien. Nde nalobi à tout à l'heure ke Eliezer Ntambo, tant que député de son état, azalaki kaka obligé te kosala affiche na Jérémi Yokaki basali déboulonnage. C'est-à-dire ye pasali yango na idée ya oswa Zacle, c'est pas aussi ça. Omoki baosala du sur place, bango mibale, pesa makoki, pesa bamoyen pa Jérémi Yokaki nosala déboulonnage, yo otikala député, soki osurveille, surveille yango de loin au moins. Donc nyonso ozomona ke ozo ntango mosusu azolinga acontrer Zakari na idée, mais il se contredit en même temps, ozo comprendre. C'est ça en fait, zéro bêtise, etala na bango badéputé, na bato baza biso awa na musique, na ça, c'est un peu partout. Je soutiens en fait l'idée. L'idée est bonne. Ouais, l'idée est très bonne. Merci beaucoup, Franck. Ça m'arrive à la fin que le décasse pour Voilà, merci beaucoup, Roland. On a pris suffisamment du temps pour tout le marambo. En résumé, je pense que tu vas dans le Kamboya. On a parlé. Boketshu premier. Premier, on a parlé. Biso ayeba ke combat ou ba mener na poto ezali combat moko très très capital, ezali important, mais eloko ozoboma yango, bainsulte, bainjure, kofinga bato, badéfaut banzoto ya bato. Fandaka ye aza abima na liki te, c'est-à-dire que aza mpe na oyo ayeba défaut, azoboma image ya combat. Omoni, combat eza très noble, bandeko ebele baza bacombattant, tomoni baye mpe awa, bakomi badéputé, bakomi mpe baministre, baza ebele bauti mpe oto baza awa. Donc alongolaka bainjure, combat et c'est pas eza eloko moko ya malamu. Toye na Moïse Mbiye. En tout cas, soki aza mpena mosala na Nzambe solo, il faut aleka as'excuser sur le podium. Ozoyembela Nzambe, abeda shuna mwasi na ye azolia na mbanga, ça n'a pas de sens. Obandi koprésente bato ya mbongo, c'est mon ami tel Eric Mandala, yeyo bimisa ye boye, eke boye, ezongisa boye. Ça, il faut asenga basala bana Nzambe pardon. Et puis quoi encore? Mama si de Jima Mpata na mama na biso Amida, oyo mama kolobela te, baza baninga, baza bayebana depuis kala, bazalaki bajeune, lelo bakomi bamama mikolo. Donc relation na bango kokufa te mpo oyo aponi nzela tel, oyo aponi nzela mosusu. Je pense que c'est ça. Et puis vie na biso eza classe ressaisir kaka quoi. Donc Mike Mukebayi mpe azonga na parlement. Tolingi kutu te même ba kiosque atika nanu. Era kiosque c'est le mpo na ye. Donc 5 ans na parlement après kozongela kiosque. Merci beaucoup. Alors napesi bambote topesaki kutu déjà, napesi kaka nango Lokito Black Maison, notre sponsor, et puis napesi na ngai frère na ngai Bandalungwa Boyimbo, Alfred, Alfred Boyimbo. Ça y est, nayebisi yo deux fois te, awuti aye faut sentir ebeteli bato bakomela pima. Donc merci beaucoup également na vieux na ngai le Bogard de Birmingham, José Moulumba, le cœur de Béni Barcelone. Merci également à Mère Siko, la première dame de Lausanne, Motema Veko Bilisha, Bapareil Anduli Djelo, un enfant pas comme les autres. Grand merci à mon vieux Gauthier Mascotte, le boss idéal. Et ben, d'écouter à travers le monde, Nathan qui Désolé, City London, donc, et puis Guy Basket, Guy Kafuti, deux continents bientôt à Kinshasa. Et ben, d'écouter à travers le monde, nous avons moi trop quoi. Merci beaucoup. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Je pense que ton vie, nous sommes dans un des le pasteur Bankabara, l'église de réveil comme le pasteur Soli Kafuta, le présent, l'église de réveil, batikeli et bonga et pas ndeko na ye ya kombo ya pasteur Kakenza évêque oyo abi ngai ekoki Soli Kafuta mema biso ti mokolo mpe nzambe akolinga to récupérer topesi mosusu oyo ede nono Moïse Mbiye babiloko ça fait trop comme oleka eza ye na Mike Kalamo nzembo akokosangela bakomi na bonzambe mwa Mike Kalamo akobeta biya kuna akosani ke bonzambe makambo azosala azonga boye Moïse Mbiye to les deux amis wana de tous les temps on dirait ba bango ateke ba toms bazali aza mpe jeune donc lokwa toms na bogene na ye wana ape makambo akosala mazongisa soka na bonzambe concert ya toms tokaki ya des responsables de pasteur ya malonga bato akolongelonga nzambe Moïse Mbiye moto aye tala eloko mokusa wa tala jine katana kuna azoyembela nzambe na bolingo. Là c'est c'était peut-être quand son père écoutait ye moko tozomona bafoulard na motu jupe ya molai ye aye jine ekoti maquillage nyonso échange toi la réserve est éternelle. Yannick Tumba bozonga ti ba Yannick Tumba ba presse mbuya boyembaka baoyo bayebi yo te papa misala bango ozokende liboso bino gratitude gratitude ezalaka Yannick Tumba Prince Tumba ndayemba baoyo bayebi yo te papa misala na bango ezokende liboso David alobaki est-ce qu'on en Afrique du Sud benga ndeko na yo derby bino nyonso bana bana louange ya cité Bethel bonzambe kep église oyo ebisi bamisi ebele eza cité Bethel on dirait ki bonzambe komosila bino trop. Je dis merci à tout le monde qui branché, je dis merci à Jojo Ngonda, Emmanuel la terre avantageuse, merci à Willy Mouchou, le véritable corps de nuit. Ah, de Miami, hein? Na Miami. Ah, ça, na Miami, ma reste. Il y a Willy Mouchou, de Miami, on a des fois, c'est bien. Et allez, dis-moi merci à toi, bientôt il sera Kinshasa, c'est bien, merci Mbokani. tozangaki na équipe nationale toto tokende faso okende na biso ya par rapport ke ya pezaka e merci mboka na Marlène Ntesa pezaka tema makasi na équipe nationale bazanga moto aye bon to yaya loyebi ya kati. Merci aussi à maman Mélise Mbatou Pepe la Mbetolo, merci aussi à tonton Lusanga, merci à toi Yedo Mobata si tu sali là tu es quelque part, sans oublier yaya Jules Musanga Sylvie Mbembe maman Wiva Malolo China Mbenza Bandale Koyate, merci à toi. Nous sommes arrivés à la faire oser Maël qui était là côté NL aussi bêtise zéro hein zéro bêtise zéro bêtise Alfred Boyimbo yaya kati to clôturer banda ko ekomi salite. Merci beaucoup, on se retrouve. Place au garé à sauter 16 heures c'est bête bato en tout cas banda to clôturer to portail partout partout. Merci beaucoup, bye bye. Koswana koswana mon frère, otalaka na solution. C'est vrai. Maxi Bio Café. Omoni produit oyo esalami na Belgique. Bazwi mayele na bango batie. Nzoto ya na mwa mavwango faiblesse sexuelle eza na kati. Nzoto un peu de diabète, oyo nga mavwanga na nzoto na ngo nzoto ekota bikila. Ekoyide yo. Ozwi mai moko ya moto ya moke, otie na tasse, ofungoli. Mai moko tiède. Neti mwa chocolat moko boye, oya na mwa goût moko elengi boye, omeli. Ntango okomela quelques minutes après, opemi, osentir que biloko elongwa na mokongo ezonga malamu. Pa, ozongi ndenge moto azalaka. Place baoteka Maxi Bio Café, omona baoteka etu Max. Ofungoli yango. Okofi bango ndenge mwana amelaka libele. Ntango ekosila. Vas-y. Mo solution na biso. Merci Bio Café. Ezongisi sourire na ngai. Nzoto esengaka ekila te. Soki olingi ekila elongwa na nzoto, tala solution. En tout cas, solution ya ba problème ya santé na bino, c'est Maxi Bio Café. Trouvez ces produits une seule adresse, chez Zwaka. Nous sommes sur l'avenue de la Nation numéro 12, Kinshasa Gombe, référence City Market. Nous sommes juste en face du centre Wallonie-Bruxelles. Maxi Bio Café, la solution à vos problèmes. Il y a tout dedans. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Semay, Kianda Nkala, twende!